frère nanga bangolais na ito sola mo muke angolais na congolais toza eloko moko biso bangolais to longwa na complexe d'infériorité ngana ndeko na bino angolais né grandi en Angola menena sola la bino toli ko sakani la congolais mingi angolais ozobanga cabo-verdien ozobanga brésilien ozobanga santomès mais ozosakani la frère na yo angolais biso ozosakani la frère na yo congolais ndeko na ngai biso angolais tokosakani la ba congolais te zana prendre eloko moko petit oyebi histoire angola te congolais c'est le seul peuple oyo aye Angola ya papa te mama te noko te nani te akomi na Angola akuti angolais à l'époque azana loto angolais azokanisa ke loto eza kolakisa ne ki vrai angolais abisite amigo loto eza synonyme à salité tia épiderme congolais mutakoti épiderme na Angola congolais ne aye kolakisa mama na biso basi na biso na Angola kolata 3 parts kolobate maputa sala na Angola congolais mutabi maputa na Angola na ba frère na biso o babotemi na Congo baye na olobela ba ndeko oyo peut-être histoire bozo bungisa Angola ko finga congolais te yo angolais ozo banga portugais santomès mais ozingo respecter congolais te congolais asa mutu oyo akuti ba mère na biso ba femme angolaise aboti kaka désordre bongo abisete moi c'est faut ma propre faut kata masasamba soko boti faut kufanda ka permanente pour kunezonga pour papa landa yo mingi parce que basi biso ozoka saki ba congolais ba yaka na Angola ko botre mbali ba yaka na kisiti tendresse na caresse congolais mtabe miango congolais aye na Angola te ki ventilateur à kepoto congolais aye na Angola kuti angolais na mboka na yazaka na documenté mais congolais na 3 mois à traiter billets à traiter passeport pe à kepoto congolais à la kisi angolais qui était bateta ka boy na mboka na congolais oui okoboya oui c'est vrai congolais a voyagé 5 fois l'avion il y a 6e fois pilote a bela il a été congolais a signé avion congolais mta osakanete congolais a longoli kabila na pouvoir na monoko na munduki te kabila na ba char de Congo mais congolais longoli congolais a kumba bateau te mais atali Méditerranée atondisi chambre ya katisi congolais mutaba signature congolais mta osakana na yete congolais Zairo mta ko bloquer na yete pour apprendre pour suspendre yo NP la parti o edondo kana Angola atile le so 46 ans na pouvoir et salama na Congo ezaki coaché pa ba congolais ezana dirigeant mon côté congolais atanga na Angola azate ezana docteur mon côté congolais atangi na Angola sur formation na Angola azate mais José Edouard Dos Santos atangi na Congo João Lourenço Kitoko bati banando batangi na Congo doko blaka na congolais te congolais ko kuta Angola na kati Angola angolais so na banka yibi mbongo ako ki matalika angolais so baka voiture na ketch mais congolais c'était so ba yibi mbongo na banque basala aboité il faut ko ki manano bas ça ka formalité poto boy à l'époque angolais ça kan ça ka vrai poto so les Portugal na Brésil congolais muta fongoli Angola te Portugal les a faux poto vrai poto les France pour angolais atilelo ba tuzana ba frère ba angolais soki ayoki ozolo ba français na Angola aobengo langa aobengo congolais mais ayoki muto ozolo ba anglais azolenga congolais muta prendre angolais que te français za langue ya ba congolais te vrai poto eza France congolais muta lakisi angolais ndenge ko bwaka ngunda angolais ebe ko bwaka ngunda te ah oui bonito ba vérité oyo frère nanga ouela ni na congolais yoko fanda langa fita puta ni tout non ba guerre conflit armé nyonso de kan Angola biso tout okima na Congo Congo eza pays hospitalité eza le seul peuple o na mboka ne ba yambaka moto nyonso na kimia eza na Congo seul peuple o ba yambaka bato nyonso na kimia ba pesi yo kimia eza na Congo to wera ni na bande so ba congolais yum to yo contredire nga yaka to beta lo nzoto na débat soko l'histoire Angola vrai faut qu'on respecte congolais Nito la na kilo ya kotanga kombo ya américain nenge faut respecter congolais passe pebi sengo to za kana ye congolais asungi angolais na mingi eza na traitement ou traitement bien à l'époque il faut que des Congo faut kata Congo
ati sikoyo faut soit na Congo ndeko langa yo nini ko finga congolais langa fida puta nini eza nini eza complexe d'infériorité mayele ezati un vrai angolais ko finga congolais te ah oui faut to ba vérité oyo vrai angolais ko finga congolais te congolais a formé angolais la biloko ebele biso angolais mingi to ça ba péré ya ko so mona ke impélé ou na pouvoir to ko longola ite ka mono to ça ba péré to banga mingi biso angolais j'assume o na zoloba ni nyango tozala bien na ba frère na biso bango bazaka na biso na tango passe pe bisengo bango to botina bango to bali bango tozala bango longo bazana biso bien nini complexe ya nini langa de merde fida puta osande mayele te na yo mukongo ya contribuer ngai biso na bino batetaka biso ndenge moko ngana za negra ndia na ngola mais tona ba père bazu ba idéologie ya Congo ya ngoni biso bima bobo et mo ba comprendre utaza congolais bien angolais ba biso oyo poni na zo formation ya kotakoli et puis ba bien que ba premier commando ya Angola ba zo formation na Congo na Kinkuzu ciao.